bandeko eza ba bino mama arrête ki lumbu shembo na pesi mbote mbote na bafana na nganyoso o ba pesa na courage na chaîne na nga YouTube o ba zomi abonné o pe bazo continuer komi abonné pona ndeko na bango mwana na bango koko na bango bébé na bango makambo nyoso na pesi mino lo sako mingi bozo ba accept so mayele bozo pesa ba idée lelo na zongeli na likambo ya Thompson Piodi. Oza Thompson na mukete na base ba tunyoso ba oti Congo ba ebi Thompson o eza ya munene eza na ndeko na bisumo ka pesa ki ya mama rete l'exception ndenge otumbaka azalaka na ndako na tumbaka ngo ndenge basaka evida ko tia ba pilipili biloko nyoso me na sens mususu kaka wana model ya arete Kilumbu TV eza ya model arete Kilumbu Shembo TV model nanga na kola ki sape ko sesa pe ba musu ba komi interesse ba komona ah tozali na Thompson. Thompson na bisumo beso yango Thompson a besoin de besango ya munene oza ya mukete. Thompson a besoin avant tout ba mabo moni faut que respecte ka loi ya kitchen, loi ya cuisine. Nanati chapeau na ngai, so ko lata chapeau te zo kitambala kanga. Nanati baga na ngai pona yebi ke na ko mbisi yango moko ezaka na solo, pe na ko simba biloko ko zana pilipili, donc faut protéger maboko na ngai. Awa Thompson na ngala sokola ki yango kitoko na sala ki yango na sokola yango kitoko. Thompson na munene ezaka na mwa banani moi ba salité moi mingi il faut que sokola kango bien ko tiango na sokola kango bien na jokisi jokisi yango mwende na jokisi jokisi yango pote mungwa ekota bien biloko nyoso ekota bien na kacha Thompson na ngai na chaki na ko chali tungulu na ko tuta o nyoso na ko tuta na ko tian jete ya céleri na ko tia poireau na ko tia poireau na kotia na chaki na kotia pilipili mibale ya kotuta na kotia mwa poudre muke ya ginger babengi ba ginger babengi tangausi na kotia pe muscade na ngai na kotia ke pe mungwa awa deja na kata Thompson na msosi ekota ki biloko na nyoso biloko yango nyoso yangoyo to tutia mwa na liboka awa yangoyo na tuti poireau na tuti nzete ya céleri na tuti matungulu na tuti pilipili mibale po modela Thompson na kotumbu ebonka na pilipili na mwa fufu moko apemba manyoko liye nango. Awa siko na kati awa. Na wabakisa mwa muskadi muke na biloko na tutaki. Muskadi muke na lingite gu nanga Thompson. Thompson, Thompson ya system ya Reti TV e beba. Thompson na biso ya ngoyo. Na bazi mtozo filmi ngo uko tele mapo laksane na zotia biloko na ngayi. Na kozwa biloko na tutela ki oyo. Ato telempe soko kofando fani na yo soko ezola kifa na chango bumwende na pasola ki Thompson na zi biloko na chi na chi ba biloko na ngai oyo ba epice na ngo na tutaki na chi ba epice na ngo na kodzokisa zokisa ngo na chepe ba plaso na zokisa ki ba pota ibandi deja opesa ngai lengeza na mbeso bonso to tumbi ango bande ko mafuta na kotia siko te po soki na silisi na kotia ngo na frigo ata 30 minutes po te ba epice ekota soki ba epice ekoti nde siko yo soki ba epice ekoti nde siko yo na ko zwa na eko tumba mbisi na ngato eko lakisa na volume de ndenge to zo sala na zo tia ba epice na ngai na ningi penze ekota eza ba pilipili o eza penza pilipili soko nyaka pilipili ko pusa na ote soko lyaka pilipili pusana na yo po ebonkala pilipili fwe kota na kati bonimwa matungulu mwa ai mwa sola celery ekota na kati a tozo kota na eska to dokisa ki amu okay na nina bakisa omoni kati nango na bakisi na tuta ki pe na mwa ketchup ba ebaka ketchup po epesa solo nango epesa solo nango mukie na kati tang toko tumba tang ezo chauffer bende kona banzi bo moni nde to che ba epice nyoso ezana sina ko kota sango na kati awa moni se kui tang me banda kota na ko kota sango na kati bande ko bosa ka citron te na bosa ko sango na kati awa pe to chaki citron po eloko nyoso ba tumbaka to bosa na kana biso citron te na banzi bande ko bo moni ndenge na che na kati na che pilipili na che matungulu na che muscade na che ai pilipili mi bale mobimba na che ketchup na kati na kwa ko kanga ngola singa to chango na frigo 30 minutes to kwa ko tumba tango ko bela nde to kwa ko fungula ba singa wana ozomona iko sala chua solo kitoko avant la tonga ngola singa na bimisi ba gala ngai pona sina sibi deja pilipili na che pembeni singa yango oyo na ko tonga nango singa suki ko tonga nango ko zo tonga kala te se kota ba rui eza tonga sikolongoli
tonga yango ndo tongi bande ko nazui tonga nanga na sina chaki singa uzomona awa siko katikati yango bomo esika na chete katikati yango awa siko na zotonga nazotonga ba spice nanga nyo se kotaki ba gu nanga nyo se kotaki nazotonga ngo tangu toko tumba tangu toko toko lingo lia ata soso pe batonga ke tango ko linga ko lia nde toko fungula basinga oyo basinga oyo eko bela tango toko tumba penza na chibi loko wana ya solo po ekangama ebi malibanda te o modeli ya Arete TV Kilumbu Shembo Nadine bola meka papa bola ko lia ko kelengi omo ime kia mekela papa sponsor a Nadine bola ako ke lengi nango bo mwende na kangi singa botala Thompson oyo me na kangi ba spice ba gu na kati mwana maela koyoka o pa kolinga tekniko ako salela ako ka ndenge za ke lengi na fufuka ka pemba tana kwanga olie yangoyo to kangi na kati singa Misi nanga, bota la biela, kisa biende na kangi singa. Tukwa kotumba ngo, tuche mafuta, tangwe kobela, tobimisi ngo, tuche na sani. Kole na sani baliaka temu tunamutu ye moko, bachake sika moko, elongo na fufu, bolie na maboko, bino nyo sota na fami, epesa kelengmi. Bon, kendo tika ngala ketiango na frigo. Yao tika ngala ketiango na frigo. Ok, bande konanga na pesi bino mbote mingi, ilubu nanga ya mbisa kotumba piodi yangoyo, nazo keno kochango siko na frigo, apre wana kwa kotumba, mbo mwona nenge kobima, na pesi bino ba bizu, ba mbote mbote na bino, bota lande na kochango na frigo. Kopoze yango na frigo. Bota ndeto kanaki ba singa yango wana na balusi yango po ekota guko te mususu to poser yango na frigo yango wana to poser OK bye mbote na bino nyoso mbote na banadini bola mbote na fami na ngai na baninga na nga nyoso mbisi oyo tang toko tuma toko kata ba singa wana to tie longo na fufu boli ya fami o balia kam tam tusani na imoko te balia kana sani bino nyoso ndenge moko bambote na bino na 5 ka bokota kota bomi abonné surtout ba jeune fi bokota boko e ba mingi et pa mama Arete Kilumbu Shembo TV oko luka pondu fumbwa mikebuka ndakala makayabu mbisi ya kotumba tokangi singa yango wana oko zo ba ide mingi bokota kota la chaîne nangai boko mona ba vrai biloko boko mona penza ba vrai biloko ezawana bambote na bino bomone na kangi singa ya Thompson